Ekweyo, nini nango papa, ekwei awa wapi, na menkao centre papa nangai, awa na toza na menkao centre ndeko nangai, vraiment tokwei si, ndeko na obozo mwona kuna, mbote na bino na nubisiwe nsobo zali, ezali, peyaje, okoti mwamuke, oyogo kita mwamuke, batolo wana ozo mwona kuna ezali, site mama Ange Lukiana, batolo bozo mwona wana. Sobo lani mwamuke awa, place conteneur ezali, cité Kimia, 167 maisons, projet. Tala musa toko salawa. Ekwe ya kili wapi, awa na mekao centre ndeko nangai, omoni traktene ya osala musala, to labure tere mwa ya bien ya kitoko awa. Tere uzana mekao centre ndeko nangai, awa, makambo wa disisyo ezate ndeko nangai. Lanana musala traktene zota atina suka pena wa yifisabino. 20 sur 20, Ekwei. Ekwei, na menka au centre ndeko nanga, 20 sur 20, Ekwei. $800, ba peso terrain, 20 sur 20, $800. Bien sûr, li boso bandeko, ba somba ki nanu, kote quelque part, kote bandeko wane zali, mais, terre zana ngwe belia, to zana ba terre belia, au moins terre ou tracteur nyo sa sali awa, oye awa, 20 sur 20, $800. 20 sur 20, $800, ba peso terrain. Agence Zaga Moko, agence ba villageois, état des droits immobiliers. Donc, Zouabisson na plus 243 90 34 34 encore 860. Benga na Instagram, benga na ba réseau nyo soko Zouabisson. Awa toza na menka au centre ou kitima mouke na péage. Donc, tala espace abie zo mon andeko oyo. To labore terrain na biso ya. Liboso kuna ba Zouayi na fe ba 8 terrain, mais espace nyo so ezali. Place eza bien. A terrain nyo so ezali a roteka. Avec $800 de Konanga, aux huiles ou pang ou ya 20 sur 20. Ato, pèse avance à 500. To salo mikanda, les restes s'il repèse en haut progressivement. Wana promotion de to sala. 500 cash, 300 progressivement pendant 3 mois, 100 aussi ici. Aux huiles ma pang ou no gitoko, aux huiles place à bien de Konanga, au tikali kimia. Aux hommes on attaque ou non, ferme gitoko ya mounen, papa na biso kamisendo, yango wana. O kuna nyo se zaka ba ferme batu minene. De tout ce qu'on a dit, on a dit que tout le monde a un milliard bien, espace moga bien, place à Gitoko, terre Gitoko, pour collaborer avec Sikoyo. Na menka au centre, avant, au commis péage, au côté de la droite, au soir, il y a tout ça. Voilà qu'on a tout filmé, il y a tout ça, cité à Batou, cité Kimia, il y a tout ça. Tout le monde. Trala, tracté, n'est-ce pas, la moussala, a tout labouré ma belle nyonce, awa. Yango yeyo. $800 aux 8 terrains. $800 aux 8 terrains à 20 sur 20. Voilà. Toko cité. De ton lobby na bino. 500 cash. To ça le acte de vente. Makamounyonso. Yo osala biso de charge ya 300 wana egotikala. Tala milen de konangai. Et puis terre eza cadastré. Secret musuna web sebino ba terre na biso ezali cadastré. Eza na problème ata mukete. Plus 243 90 34 34 860 agence ya développement, agence ya état des droits immobiliers. Yango e membino na menkao. Ndeto za awa. Tara terrain kitoko, tara terrain plan. Ndeko, ozana bezo kuzwa 10-15 parcelles. Yaka toko kate la yo, opesi avansa bien. Reste si lo banopesa biso ndamu ndamu. Toko boya ete mbongo babo ya kate. Mili yango mabele yangoyo. Tere ba labura ngonyonso. Ekomi kitoko, ekomi terrain plan. Plus 243-90-34-34-860. Tala héritage ya bien ndeko nangai. Okoyoko tika la bana. Ukoti la bakoko, ukoti la famille na yo. Teresa bien, eza sans problème, eza pe cadastré. Awa to lobi bilanga, otala ndeko na biso koto. Azana 2 hectares na alona ne pondu. Soko lingolo na bilanga, yo. So lingo tonganda ku yo. Nyonso lingo sala eza nango disponible. Nyonso bimaka biawa, nguba, masangu, nyonso bimana ngo biawa.
terrain za bien et za terrain moka plat auto sombe za pe cadastré ndezo zote ka $800 au zilupango soko pesa biso avance à 500 to salo makamu nyonso 300 ko pesa ngo progressivement ndeko tala occasion n'est pas raté profiter ba terrain ya 20 sur 20 na $800 awa na menkao péage. OK o bozo mona oyo ndeka sio azwa kito katela ya ye bozo mona borna chaki yango ndeko mpe mona ile ose pela makasi to sali za musala to zwa ki borna ti mususu yango wana azwa ki deja deux parcelles na ye 20 sur 20 yango oyo etikali kimia lobe ya kosala musala ndeko place ozwa ki pone bonne formation agence bango moko basali la bourba bongisi très bien yaka uchaba bonne yako beta nga yako sala misala nyonso zali oza très à l'aise plus 243 90 34 34 860 ndeko opportunité n'est pas raté yako zo mabele na prix ya bien avec $800 au terrain na kitoko ndeko nga bakilia basombe zali o ba bonne zo mona basi basombi ope basombe zali occasion mususu kuna pe na balabala ya balabala pe zana ngo kuna secret mususu na bi a to pesa na komba venite ya place ko tika kombo na vie yango yo ozi tere na yo ofuti chef moi loko na ye bachi a venir na kombo na yo tika libela na libela so okufi bako kolo bako kolo bako kolo bako bango nyonso batanga ka kombo na yo place yango yo oto lobaka yango yeyo peuple congolais yango bola mukaka botika kufutira bandako ba terrain avec $800 okuzwa terrain na yo ya 20 sur 20 tala espace kitoko yango yo na mekao centre na péage tracteur ya zo sala musala azo labore biso terrain na biso oto zwaki bande ko basi bazui ozo mona tracteur zo kanti ko sala musala na biso yango yeyo musala zo sala ma kitoko tracteur yango eza industriel eza John Deere omati osali ba misala no nyonso o bazana ba besoin vraiment tala eza disponibilité yango oyo. OK merci beaucoup péage. Wana péage au côté moi 80 mètres au côté mituka yango na bozombona c'est la nationale numéro 1 donc ville kitoko otongi awa ozala kimia tala milieu kitoko milieu ya bien occasion à ne pas rater. Mutu kwa nyonso eza la kete eza la moto a 3 pinya anje nyonso koma no awa. Et puis babona bozo mon deja bandeko basi basi deja. Bandeko basi basi deja to tangeli bango o bazana retard baya. Depuis occasion mususu. Ba aveni oyo to fongoli oyo et pesa mikombote. Ndeko soko zana chance. Bon. Tracteur yango industriel eza John Deere yango. On de gozana ferme na yo 50 hectares 70 hectares yaka agence zana tracteur yango yo eza sika tala to ye 15 heures awa basali 1 heure de temps basali 2 hectares oyo tracteur eza industrie eza bien soki posa nango eza les ali mapangu yango yo boya ko lokota $800 ozi lupangu 800 ozi 800 benga agence na biso plus 243 90 34 34 860 Ozo lupang on a $800. Oyo mbonga pocha likolo. Ozo lupang awa. Merci beaucoup. Je vous aime beaucoup. Bata ba travaux tracteur yango oyo. Boya bo profiter occasion oyo a ne pas raté. Merci, je vous aime beaucoup. Ciao. Leo to sali musala mingi to lembi. Ozo na société nga LK Immobilier azao. Donc yaka tracteur to pesa yo. Mabele biso moto ko sala misala awa. Merci beaucoup.